Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Oh, pourquoi s'attacher à ce qui passera? Venez à Jésus et vous aurez la vie. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Oui, tout passera sauf ta parole. Alléluia. Nous te disons encore merci pour la faveur, la grâce, l'opportunité que tu nous ouvres encore en ce jour de sabbat pour parler de ta part. Éternel, fais que moi, Régine, je diminue, mais que tu croisses. Toi qui connais le besoin de ton peuple, que ton règne vienne et que seule ta volonté soit faite. Amen. Amen. Encore une fois, je bénis l'Éternel. Nzambo yasali ke nazala na bomoi. O yasali ke blelope mukolo na ye. Ndenge Exode 20 dit ezokoloba honorer le sabbat. O apesi biso nyonso grâce to honorer sabbat to ya liboso na ye na mawa na ye basumu ki oyo biso tozali. E na pesi yo pe merci. O azokolanda biso à travers YouTube. Na yebi ke moment eza pona yo. Pesa nzambe ne fils que une minute. Na kozala nanga molaite. Ne fils que une minute. Nzamba kosala eloko monene lelo na bomo na yo. E na pesi pe bino ba oyo bafandi surtout couple mavakala wa yambinga na kati ya Birmingham. Tika te nzamba pambola bino. Apambola mwana moko na moko. Lukumu nkembo pe zonga epai na ye. Alléluia. Alléluia ba mama Alléluia ba papa. Alléluia bilenge. Alléluia ba chef nyonso. Ba dokola nangai à travers mukili nzamba pambola bino. Lelo tozo solo makambo kitoko. Amen. Makambo yo ebongola kamu bomo ya mutu. Na ye koloba makambo ya droite. Mais na ye koloba makambo eleki nyonso. Alléluia. Tozo sola lisolo ya kitoko. O etali liloba ya nzambe. Na yango tokozwa ba Biblia na biso tokotanga na Genèse chapitre 1er le verset 1er. Tokotanga lisusu na Jean chapitre 1er le verset 1er. Amen. Illustration na biso tokozwa na 2 Samuel chapitre 5 le verset 17 à 19. Par la grâce de Dieu natangi. Amen. Dans ma Bible il est écrit ceci. Au commencement Dieu. La suki kawan. Amen. Waneza na Genèse chapitre 1er le verset 1er. Au commencement Dieu. Et tozui lisusu na Jean. Jean chapitre 1er, le verset 1er, au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Nangola molimo mosantu, moi li solo tozoko solo la, c'est-à-dire thématique nabiso. Ya tongo, ya lelo, eza motuna. Molimo mosantu nzambe azokotuna ngai azokotuna yo. Thématique nabiso, c'est-à-dire thème nabiso ya exhortation nabiso yangoyo. Dieu est-il ton commencement? Est-ce que nzambe aza ebandeli na yo? Alléluia. Ozala papa, ozala maman, ozala homme de Dieu, ozala chef de l'État, ozala mbet hôpital, ozala wabi, ozala kati avion, bisika nyoso zokolanda, mutuna ezali, est-ce que nzamba za ebandele na yo? Na Genèse chapitre 1er, le verset 1er, elobi au commencement Dieu, elobi te au commencement papa. Et l'obité que au commencement président, et l'obité que au commencement moine, et l'obité que au commencement ndaku, au commencement libala, au commencement mbongo, au commencement mutuka, et l'obi na ebandeli nani nzambe. Elinge loba nini bande konangai, yo zoko landa ngai.
na mutuna wana eyano eza yangoyo avant osala eloko banda na nani na Nzambe. Avant osala ta projet na yo ya libala mama papa elenge ozokolanda ata olingo banana ni société na yo olingo somba eloko olingo somba lopango olingo kene ko verser dot olingo kene ko komisa mwana olingo lamba pe olingo bima na ndako na yo olingo fongola mo contact olingo kota na kata mutuka na ebandele nani Nzambe. Tia Nzambe na ebandele na makambo nyonso na ebandele ya journée Nzambe na ebandele ko bima na chambre na yo o witi kolala Nzambe na ebandele ko kota na douche na yo brosser mino Nzambe. C'est-à-dire zwa Nzambe comme partenaire na yo na ebandele mais ebele toya ko zwa Nzambe na soka et puis na ebandele ya gestion ya ko gérer makambo na ye même ya ko sala dépense ya mbongo na yo Nzambe. C'est-à-dire salaire na yo ozu pour ça la nane dépense bandana no na Nzambe longola nane dime na yo au début de toute chose Dieu pour na nini na ebandele puis Nzambe yenda za nyonso. Alléluia. Nzambe ce que ubandi na ye Nzambe na yeba ko moni nga ndenge na telemi boy o yelinga lobi na yebite ata o yelinga après exhortation na yebite mais Nzambe ye ayebi ayebi avenir ayebi ba adversaire ayebi oyo Mungu ne pas oko bongesa mais yo ce que ubandi na ye elonga pezali. Alléluia. Quel que soit bitumba, quel que soit épreuve, quelle que soit la taille ya munguna, quel que soit nombre na bango, mais ce que obandi na Nzambe osana nyonso. Puis c'est lui comme d'ailleurs il est tout. Ye aza solution, ye aza lobiko, ye aza papa, ye aza consolateur, ye aza libérateur, ye aza protecteur, il est tout pour nous. Alléluia. Ye aza absolu pona biso pona aza juge aza avocat aza conseiller aza chéquier aza banquier aza entrepreneur aza conducteur aza hélice de nos vies. Il est tout pour nous. Alléluia. Tokozwa ndakisa ya mutu moko nalingi nasilisa tozozwa illustration ya mutu moko oyo abandaka makambo na ye na Nzambe abandaka makambo na ye na conseil ya camarade te abandaka makambo na ye na conseil ya tata mwasi te abandaka makambo na ye na coutume te ata oyo ezokoleka na mboka na biso na Congo au début au commencement de nos concertations Dieu po Nzambe il faut totia ye na ebandela makambo na biso nyonso tozozwa ndakisa ya mutu oyo nazana ndenge na butaki koloba na 2 Samuel chapitre 5 le verset 17 à 19 il est dit ceci. Victoire sur les Philistins. Les Philistins apprirent qu'on avait oint David pour roi sur Israël. Ils montèrent tous à sa recherche. David, qui en fut informé, descendit à la forteresse. Les Philistins arrivèrent et ils se répandirent dans la vallée de Réphaïm. David consulta l'Éternel en disant, monterai-je contre les Philistins? Les livras-tu entre mes mains? Et l'Éternel dit à David, monte, car je livrerai les Philistins entre tes mains. Toyoki, mutu oyo, David, Nzamba poniye, mais Mungu na pe ayokaki. Projet ya Nzambe na David Mungu na pe ayebaki. Ndenge Mungu na ayebi projet na yo. Ndenge Mungu na pe ayebi ba secret na yo. Ndenge Mungu na pe ayebi pe destiné na yo. Metala David ayebi ba Philistin. Na yebi te mama Philistin na yo na tongo ya lelo zana. Papa na yebi te Philistin na yo. Peuple congolais Philistin na biso na minute na yebite. Yo yoza na kati ya Birmingham Philistin na yo na yebite. Est-ce que ça célibat? Est-ce que ça lourdeur na kobondela? Est-ce que ça manque de vie de prière? Est-ce que ça nzala? Est-ce que ça kozanga papier? Est-ce que ça chômage? Est-ce que ça pauvreté? Est-ce que ça nini? Yo moko yebi Philistin waza liboso na yo, na tai na ye, na mbula na ye. Metala David. Avant
akende kobunda na bafilistin ake epai ya nzambe. Alléluia. David alingaki abanda bitumba oyo na nani na nzambe. Eratuni nzambe associe nzambe. Nzambe apesi ye réponse, c'est-à-dire encourager ye, a fortifier foi na ye, va na livrer bango na maboko na yo. Ndakisa kitoko ya kolanda yango. Alléluia. Quel que soit le problème, quelle que soit la taille de Goliath, quel que soit le nombre de Philistins, quelle que soit la durée ya épreuve na yo, soki obandi na nzambe okosuka pe na nzambe. Ato bandi na pasi menzamba yebi yende mutu abongola ka pasi na esengo, yende mutu abongola ka maladi na guérison, yende mutu abongola yende abimisi prisonnier. E mona Paul na Silas na kati ya prison na yebi te prison nini yo za na tongo ya lelo me banda biloko na yo na nzambe. Soki obandi na nzambe ndeko na ngai elonga ezali, il est tout, il est tout. Kotia nzambi na suka te, kotia nzambi na katikati te, kobana nane na tamwasi te, kobana na kalite na yo akademiki te, kobana na diplome na yo te, kobana nane na mukanda na yo na mboka oyo te, me bana nane na nani na nzambe. Soto bani na nzambe nyoso epesa meli yo. Amen. Nyoso epesa meli yo. Soki bana, soki nini o désir ya motema na yo Ensengeli ezwa nzamba kopesa yo ndenge apesaki courage réponse e yano na David panobe o me oya tininga eza oya longa nyoso oya tininga eza oyo askela mabela akela nyoso du eza nzambe kati na David eza nzambe pe kati na yo elio ko nzambe liboso ekozala yo te yende moto akobana ko bundisa yo yende moto akobana ko conduire yo yende moto akobana ko guider yo yende moto akobana ko conseiller yo yende moto akobana ko pesa yo ba réponse na ba question na yo endenge to bandi na Genèse to sukipe na Apocalypse chapitre 22 le verset 21 le bible. Que la grâce du Seigneur Jésus soit avec tous les saints. Tikate nzambe apambola saint nyonso alandi exhortation obisika yo ozali. Que Dieu vous bénisse. Amen.